s'abonner. Ça la pena makasi vérifier abonnement na yo. Pour tout le na ba contact, tous en a nombre à battre belé, tous en a ba contact, mais tous la nombre d'abonnés battre belé bazo y ba pena denga ko s'abonner et ko ça la pena malamu mingi. Bana les bons. Bato tous a di banda. Soko bengi biso zubiso te poster message na yo. Tika kaka audio et ko ça la pena malamu mingi de deux. Bato bazo ya kilti photo benga yo. To benga yo pour moni dimanche bon nakati bomona ki bato bazaki mingi pesa ki na improvisation mingi ou bien soit to singi nzela to ko permettre tout la peut-être tous les caradisité de de mema cash ne na yo lero yelo sambo yakana cash ne na yo et ko sala pina malamu mingi pour to respecter ba mesure nyoso barrière tout ça bana nzambe photo za na botosi et ko sala pina malamu mingi nzamba pambola biso apambola mabota na biso nyoso. Voilà, chers amis internautes, vous êtes les bienvenus dans votre émission Short News avec Ekibumba, votre humble serviteur toujours dans notre site ESP Media. ESP Media, chaîne Nabiso, Bananzambe, Topona, Total Sarabino, Maenio, surtout Oyo Nzambe, Azali Kopesa, Lokola message à travers ba serviteur Naye, Lelo, Toye, Ko Solola, na Papa Nabiso, Sami Lukaou, prophète Sami Lukaou, Oyo Azali Ko dirigé, Église Le Bon Berger, et voilà. Na chaîne P Les Bons Bergers TV Oyo tous a déjà quoi introduire à travers cette émission. Merci Nabino surtout Oyo bozwaka vraiment temps ya kolanda pe ko partager ba émission bossa la bongo nzambe akozanga te ko pambola bino. Merci na DT na Beni Oyo baza derrière la caméra. Bonjour papa Sami. Bonjour papa Eki. Boni santé, boni musala nzambe. Santé nangolo, musala nzambe pe nangolo. Voilà papa Sami lokola momesano ndenge to sengaka ya mboto kota na mituna na biso ya mokolo lelo to na émission lelo ko senga présence ya molimo mosanto ekamba biso po ete mituna na biso ezaka ba posa na biso te me uta penza na kozela ya bandeko pe bazozela pe ko uta na molimo mosanto. Amen, amen, amen. To bondeli nzambe senye na pamboli ozali malamu. Malamu. Opesi biso mokolo kitoko. Kolo tobeleli yo yaka nzamba Biblia o accompagner biso e bandela programme na biso pe suka to tiki na maboko na yo na zibo konzi likolo na nyoso ke ko zala obstacle na moment oyo au nom de Jésus-Christ ezala impuissant yaka o régner na moment oyo bandeli pe suka na kombo na Yesu ndetolobi amen amen. Voilà, merci beaucoup Bananzambe Nyoso, merci na choix Bosala ya malamu ko landaka biso à travers notre chaîne ESP Media et Les Bons Bergers TV. Oyo tozali ko travailler déjà depuis un moment bande connaître surtout. Merci Nabino Bobo Sanate ko s'abonner pe ko partager ma vidéo pe ko sala. Moi j'aime ndenge yalaka et ko sala bien. Message na yo pe otindi yango soki pozali na motuna to so ozali na posa ya libondeli ko hésiter te benga lingomba na nzambe to libota na nzambe ba kozanga te ko assister yo ne fiske moralement ou spirituellement et ko zanga te. Papa Sami ni ne bombeli bana nzambe na mokolo lelo nzamba azwalo kumbu tozokoba lelo to bombeli bana nzambe to ko partager moke et tozo pambolo muto zolanda biso nzambe apambola yo bato bazobenga biso tosolo banzamba apambola vérifier abonnement na yo à part ko vérifier abonnement na yo soko jubiso te tika message et kozala pina malamu mingi. Est-ce que nzamba ebio mama likambo yangwana nzamba ebio pwani na binzamba ebio eza motuna otozo tunde pa ina bandimi omoni leto ye ko sambela bana na nzambe li photo za la vraiment mayele nzambe ayeba biso nzamba ko yeba biso ndenge nini ndenge makobini na mukanda na Naum chapitre 1 verset 7
kuna balobi boye l'Éternel est bon. D'abord nzambe wana za malamu. Izana batu belé o ba mona ke nzamba za mabe te. Nzamba za malamu bana na nzambe. Kolanda na Eden ndenga sailaki mukili. Ba avantage nous ça pesa ki na mabele. Donc asala ki déjà mabele pour mutu za malamu. To comprendre mutu kaka tantôt mta dérangeaka. Mais nzambe vraiment za malamu. Kotali ndenga pesa ki biso mwana ne moko aya ko kufila biso. Kotala na Jean chapitre 1. Oh, nzamba lingi biso penza makasi mingi. Landa penda bolingo na nzambe. Apesa ki biso mwana ne moko na likinda. Pamba te mutu nyusa kondimila ye akufa te kasi azwa bomo ina seko. Na kanisa lero tozolo babiloko yo mutu na mutu aza témoin ya cœur na ye. Tofandisa mi awa eske nzamba yebi yo. Bolamu na nzamba na zobi kango. Babi l'Éternel est bon. Il est un refuge au jour de la détresse. Azali e bomba melo mikolo na pasi. Le tozo tanga na 2 Samuel chapitre 22. David ayebaki yango po totanga ki biso na bino ndenga zalaki na bakomba. Ndengi na lobaki nzambe wana a contemplake na kati ya sanctuaire. Tulobaki sanctuaire yango wana azokima sa Absalom, azokima Saül. Menasi ya bapasi na ye azokota na ba dimension ya likolo pona ko contempler monena nzambe et surtout ayebaki yango nzamba lingaka ye. Pasi nezalaki teke ezalaki synonyme teke nzamba rejeté ye. Poto moni pasi ya Saül nzamba rejetaki ye. Mais pasi ya David ezalaki mise en épreuve. Pasi ya Job ezalaki eloko nzamba tiaki po Satana jaloute. Apesa batu bakisi. Amoni batu balandelaki kapona bakisi apesa batu. Batu bazwa frauduleuse mana nzela na ye. Mais amona ka garçon moko, papa moko, mama moko, afanda na kwe moko honnête. Akende ke na banzela na ete. Asala ba tentative nyonso isimba na ngote. A comprendra te poza na mbongo bela ke kosina makambo epa nzambe. O asambela kayo pona ndingo pesa kapesa ki bambongo ebele. Ndena lobaki bana na nzambe, il faut tozala attentif. Tozala na bolingo na nzambe wana. Tolinga yeto adorer ndingo totanga ki dimanche. Tokota na profondeur, le bien ou le mal. Ndingo tomandaki na Romains 8, eloke kabola biso na bolingo na nzambe wana te. Tokota na profondeur ya kwa adoraka ye kaka. Ye azanzambe pona nature na ye. Mais ce que tu as adoré nzambe pona ba bien matériel. Allez ce que tolo bakende adoration ya David elinga ko katana. David alinga ko banda ko landa nzambe makambo. Ngana fanda na ndako na ngapo David azala moi bien. Abanda olia malamu, abanda olata malamu, ataba posa banyamane wana na zamba mais alimentation ko sakana te santé de fer. Bio. Bio. Moni azakanye na problème na mutu te. O luke rankina ni bana ba problème na banyoka. Ba torti ba magorodo na zamba oui banyama makasi na bana ko régler bango ba compte lera bangba ko lia biloko nae mais kota le pena bona bato problème nini ale ba pakule mafuta tala tourbillon to mona ki David te abanda ko se lamenter ndeko prière à lamentation ça kitoko mais côté moko e bebisaka ce que comme un esprit charnel. Ah nzambe vraiment point nyo sala kinga sone ba kundenga soki kutsuna bota makinenga za malabo osolo ba kuna ninga mabi. Ah vraiment nga vina nga pinana mo ntina ko sambela lisusu te. Mwana na nzambe période eza période de récupération. To fanda na biso na bonzambe lelo déjà izana ndeko muso abenga poto sala point de presse pona makambo ezoleka na mboka. Spirituellement nzambe interdire nga pona koloba makambo e ku déborder. Ndeko to kanga na biso na Yesu Tukangama na Yesu po tuyebi ke nde soki lelo to kufi to kite mabelo yo to éternité quand même vie na biso ezali assuré kofanda likolo ya batu kocha confiance likolo ya batu na lia likolo ya batu eza na risque ya kusakana nango te
C'est quoi le job ce qu'on sambela nzambe pour matériel kaka. Attention, matériel les amala mtala a omoni basombeli biso torche asika. Omoni matériel les ambongo. Eza kitoko ta la Bible na sotangeza matériel. Appareil tuza na ngwa biloko izo filmer biso. To le bite eza mabe. Eza malamu penza meto iba ko utiliser ngo. Eza la priorité na biso te. Ezala eloko moko to centraliser na mutute lokola eloko eza supérieur par rapport à Dieu. Ndiki to mona ki pour la lobby que vraiment nzambe d'abord. Bomo inanga kufa eza gain. To mona ki David a lobby a bolamu na yo eleki bomoi. Donc nyonso oyo biso tozana ngo to refera kana biloko yo. Awa na biso balabinini, il est un refuge au jour de la détresse. Mikolo ya pasité ne tokima ke pa inaye. Siko jo bango le mbongo esili. Ba ile penza bango te. Mais mon diable a échouaki. Faut toyeba ko faire échec à l'ennemi. Ndengi Christ yimoko na croix ayeba ko faire échec à l'ennemi. A proposer biloko nyuso ki kwa tirer mutu. Oyo ba roi bazala séduit, oyo ba prophète bazala séduit et simbati. Omoni balobini ni il est un refuge au jour de la détresse. Nicolas Passi. Ce qui est grave balobi, il connaît ce qui se confie à lui. Il connaît ce qui se confie à lui. Ah, voilà, comme les sikawana, intelligence en Zambie, fungwa mesikoyo. Mundimi a comme un risque. Est-ce que Dieu te connaît? Ayebi ba oyo ba kima ke pa inaye. Donc, le nazo kima e pa inaye yo, e pa inaye, ayebi ngai. Et non seulement ayebinga sans identité, ayebi na identité nanga, ayebi posa nangai, ayebi réalité nyoso nazo lukela ye, ayebi dimension à foi nanga, connaissance dans l'ensemble, na partie mon côté. Lera lobi il connaît ayebi ba oyo ba se confia ke pa inaye. Donc malheur à toi, oza ko se confier pa ina nzambe suite à intérêt. Ayeba ki Job, ndalobaki ke Job alingaka na bolingo moko vraiment sans mbongo, sans intérêt. Debla bité po simbaka ye. Nzamba bi OK, keno meka. Ndeko, est-ce que difficulté na yo et que ko ça l'épreuve te. Ozala nature moko na Job, mai na makilo yo sanango. Nzamba zalaki na posa Job, ndenge nzamba za na posa na yo. Nzamba zalaki na posa batu babanga, ndenge nzamba za na posa yo banga ye, o dépendre pas ina ye. Mais lelo tout somona tellement nzambe wana tala. Na Jean chapitre 1. Jean chapitre 1. Il te connaît, hein? Il faut faire attention. Na misala na yo na makambono nyonso. Ndeko to sala penze fort. Jean chapitre 1 verset 43 à 48. 43 à 48. Moni batangi boy. Le lendemain, Jésus voulut se rendre à Galilée et rencontrant Philippe, il lui dit: suis-moi. Bakuta inekaka landangai. Oh, quelle grâce ndeko. Quelle grâce les lobes se sokutana na Kristo wana à travers son esprit. Combien de fois nzamba bengi yo des explications. Mais aibaki Philippe. Aibaki batala ba qualité o ya chakati na ye. O lir na sotala ba qualité zobeba kati na yo. Lingombe sana carence. Suite absence na yo. Ozana maloba kitoko. Ozana ba doigt kitoko. Mais on mettre en service à Satan. Éloquence nous on a pas qu'on loba ko finga bato. Mais pour tous ces évangélistes, aucun koloba de la part du Seigneur. Talaba bengi Philippe, landa maram, il te connaît. Ayebi ba se confia ke pa inaye.
Abi, suis-moi. Philippe était de Bethsaïda et de la ville d'Alexandre et de Pierre. Philippe rencontra Nathanaël et lui dit: nous avons trouvé celui que Moïse a écrit dans la loi, dont les prophètes ont parlé, Jésus de Nazareth, fils de Joseph. Nathanaël lui dit: peut-il venir de Nazareth quelque chose de bon? Philippe lui répondit: viens et vois. Tout ce qui n'a verset 46. Albinga na kutani na Messie. Ndengi papa na bise ki alobi. Mais partager message ya malamu e pa ina bato. Akute na Messie gardango ye mokoti. Asopi c'est pas ina bato. Yo kanzi bato so bandima ki ye no. Oye ba bolo ki pe kolanda e balbaki surtout les rasbi mwana Joseph. Oh tete bi garçon wana. Na montre na biso pe lelo c'est toujours comme ça. Mais les raïbisi Nathanaël, homme droit peu juste, mais azo jugé charnellement, selon nenga mona kambo kango. Atuni pina est-ce que kuna penzelo kwa malonge ko iko bima. Nengi batu na kepa ina yo. Nengi yo moko mituna ka. Oui. Et lo kwa malonge ko bima kati na yo. Nana ebisa ko kende yo makamba mabeka ke kozalaka na bomo ina yo. Kweza na batu ebele bazo vivre selon maloba batu. Bonga totala yo. Oye balakele mabe. O ndenge za wana penda ye. Na famille na bango. Ndenge za wana penda bango selo bango sana histoire moko baloba pona bino. Ezalaki na histoire moko. Oyo baloba ki pona libota. Oyo pona mboko yo. Omoni? Nathanaël lui dit: est-il venu de Nazareth quelque chose de bon au nom de Jésus-Christ? Ce que ça la mutumo katuna, qu'est-ce que tu veux que zelo comme longa pour na bomo inayo? Oui. Malobara bango ça la nul sans effet. Pourquoi? Onzamba bongi sama kamba minene na bomo inayo. Ezali kambwatang pour na Nazareth. Ezali kambwatang. Babar Jésus baya. Ba faux prophète baya, ba histoire betama, moka moke bombama, ce que ça que électricité, ce que ça que ni bazaki ne loko ko envier batute. Et ça qui pe na bato batanga tanga na bangote na kanisa. Et loko ni de mona ke kende na kata Nazareth loko malonge ko mona na te. Nature na bango, ba kalito bazalaki nango, et loko bango ba ne kobika. Oh bana na Nzambe. Muta akosa yote. Ne te trompe pas. Pona problème yo zanango. Pona réalité yo zobika. Pona ba qualité yo zanango. L'élévation vient de Dieu. Ba mécanisme nyuso ma belle fonzamba lo ba oui. Ce que nzamba lo bi non, jamais, jamais, jamais. Et le ngala sa no partage moko moke. Poto ume la pendate. Il te connaît. Aye bakabato baya ko serifisha ke pa inaye. Papa muso ba bengi biso na kasavu botoki no sambela pona bomo inaye. Abana osambela na église moko na kolobano ango te. Ya munene. Ya ko biso ke église munene c'est notre cœur. Église munene zate, pasteur munene azate. Pasteur munene nzamba élevé. Matéya makasi zate. Matéya makasi monsieur za peut-être mutumoko botel masala pétrole ce bazolo bila makambo etali ba nap souterrain na Bible ale siko afongoli yango tuko donc yende Matéya makasi yangwana Matéya makasi tika mabe yake pai na Yesu yamba Yesu masia lokola mokonzi pe mobiki ici prédication eleki ba prédication nyoso na mukili Nzambo na pesa kabiso lipamboli apesa kabiso sali apesa kabiso ba bénédiction nyoso matériel tukozala nango bana Nzambe bazana posa ko kende na bonganga te po bazwa papo abane ko sambela melisu na salikasa abanda okota bonganga prevane mukolo ngo toke na ndaka Nzamba ngo poto kendo sambela mukolo musuba miminga na confession wana na ndeko mususu lere na kangi misu
nazo mona basalite ba protocole bazo sala musala bazo telimisa bato nyonso mutu ata musaganga azalaka toujours à blanc ya pembe klamoko nazo kaya zolo bananga omoni yibisa bango tala ningi basala musala zui bale moko abando kombola ba protocole batu bafanda zo kombola zo lekisa bale ne wana ye moka zo kombola omoni okotelimisa batu te soko silisi musala yibisa bango bakomba nebisi mutu tozalaki na be fanda no nye biloko to bango balanda kango te encore na wana iselenga pasi mais comment bango baza bato ya Nzambe révélation ba yebi yango te pourquoi ko so teki sima ndima na bango te to tikati papa na bana kosambela na église wana na kokota na bonganga na kokota na bonganga na kokota na bonganga na kokota na bonganga azalaki secrétaire ndeko tellement mabele kaki passe les retie pas dimension yo za nango ya pasi mwana na Nzambe na baike ndeta to la kanzambe pasi sana ba dimension nango nyonso akomi na niveau même soka ke pa batu bachele biloka kolia bachele biloka kolia albi bakangila yango bachele yango na sachet po mema akelela na ndako po soka le mwanda mapesi pena mwasi ne ndambu tala niveau pasi ya moto bateki biloko nyonso bateki basani bateki ba kopo bateki ce qui est grave na alliance mwana na Nzambe je vous dis la vérité mutu amemaki ndeko wana disciple nzola mutayana mutu wana bateki na biloko nyonso batikalaki na nini na eloko te ndako ekomi football na bakiti donc eloko nyonso eza visible etekama na balutu akokangisa ngo akateki bazwi lipa mukolo wana nzela nyonso ekangami bamemi ye alukata musala ya $50 ya $100 niveau atanga azwi yango te akita tana musala ya $50 azwi yango te ndeko ezala pasi pona frère wana ezala pasi pona frère wana ezala pasi pona frère wana eloko nini elekaki baye na epona biso to bando sale kirdam asali asolo inangai makamba solo nanga bato bayibi yango teti lelo c'est ça notre qualité mutu amemaki ayebi yango te pona ebisa epete ngai bafila biso te to nga pe bato wana te oyena mutu moko boye to sisi ko solo po mutu yaki na ye papa sikoyo Nzambe lubi pona mutu wana est-ce que ça na sens yo za protocolaire ni na lola non ya na ndenge ni moko avocat avocat nete donc confession etikalaka secret to bombango to banda délivrance ni mukolo yango moto pasteur Norine azala pasteur Virginie azala batu musu bazala mama Pascaline Kiti azala moto epela to yuki mbala moko na kosambela abeti bo butika na bino boko kana bino ti to abeti biso bo to funguli miso to talie boy nini obutika na bino boko kana bino ti nebisi au nom de Jésus oya zolobe pa eno eza démon oya komi souffler yonde muto okokate epela moto oye baba au nom de Jésus na zoloba bon nom de Jésus ezala apena ba kilo na molimo ezaka lokola ba marteau na koloba na beti kumoko tout mire sali pe fantit na kobeta pe marteau musupe mire pe ninga nango bon nom de Jésus ezala ka bon ndiko ka au nom de Jésus oifanda ezo panza bakisi biloko nyonso biloko ekangaki ye bana na Nzambe papa akangola main sikofu babima mama ozoluka ndako Nzambe apeso ndako mama ozoluka musala Nzambe apeso musala mama okangisi biloko no tie biloko no quelque part bapesi yo délai Nzambe asungaki papa oyo adefi bambongo mutu akodefisa za te garantie etikali kaka semaine moko poso moko makambo nazoloba bato bazalaki tout autour na biso bana lebombo yebi Nzambe na biso asa Nzambe akosakanela te
Donc, l'être aussi si délivrance, le biyonde mto kokate Satan. Tais-toi. To sambelaye, to pamelaye. Ndeko, akesa la tese mukole landi. Makambe kende basalaki belé, batikali na kanta 3 ou 5. Basali, batikali ale ba retenir. Na mécanisme nini? Azape na mbongo ufuta batote. Musala ngo lelo na kisasa koma mbongo. Ko iba ke cedi. Sikoyo babengi ye po na interview. Batuni ye sikoyo papa. Ndeko moko loba kende pasteur soko zotea omoni lero zozo ba histoire il a fallu tea ni nde mingi tokende wapi. O isa mateya. Mwana na Nzambe. Ba technique akotea izibeli. Tanga ba verser na onyoso. Ce qui bat bazo bika makambo zolo bate eza nul et sans effet. L'être zolo ba que Jésus donne, faut batu ba mona donne on mpanzi na bango. L'être ba que Jésus délivre, faut batu ba bika pe délivrance ngoti. Ya maloba oyo moni lo leza masolo beza réalité. Lo leza réalité. Papa wana ake musala basala interview batu ni papa. Olingi to futa kayo combien? C'est quoi le bi pasteur? Na bangi na calculer sur ko ba mbongo ebele tanto ba koboya na bango. Na lobi bo futa nga $200 bakatani na koseka lobi baseki babité du premier temps sur place billet mutation donc ya mikolo ndakwa faut babimisa bango tibakotya biloko wapi nana oyamba bango mtazate na bana donc nzamba sosa la transfert na ye na via kala na via sika oh mwana Nzambe wapi yo ayebi bato ba se refijaka na se ya lopango na ye Dieu te connaît landa malamu sikoyo et loko malamu kiko bimana Nazareth oui asaki mudi asaki mutu no masumu Satan mona ke lokola gagner ningi Satan azomona lokola gagner yo a gagner yo te soko zolanda video oyo lienyo so ekanga yo ekatana na kombo na Yesu Masia amen biso tozo peuple royaume Nzambe tozana pona ko fortifier bato ya mabete te mais tozana pona ko récupérer bango amen lokola mokonzi Kristo ayaki pona bato malamu te ayaki pona basumuki bomukile kokaki nango te azo sala na ba dispensation na ti lelo pona ko récupérer ba oya ye ndenge yo faut la récupérer amen Nzamba benda yo afongolo misu mbongo eza na Yesu succès c'est pas Yesu élévation c'est pas Yesu papa wana zale élevé sauf que makamna solo pas na biso pas papa qui église au fele o ya ba pasteur surtout celle là makasi te bato ebele ba prospérité na bango ekende musika te apesa dimbala moko mokola mibale ne petit soki ezala dim soki pour offrande wana na yebaka te par rapport à salaire neti ni action de grâce ni merci na ndenge pa voyager na ye na ya komoni mokola nonga ye musala mokola balongole musala ayepa nanga papa nazaka mwana na yo omoni ndenge naza boye ezaka ka Satan mutakosaki ngai ngana bia ngape na bike Satan afukama na sambeleli azongi musala mokola suka na mwana ke ya wana ndenge azongi ka musala wana ni offrande na le dit que des fois pesa ngokaka mais surtout que na voie normale yo za mwana Nzamba solo to comprendre que fa pesa akei pour nani pasteur asenga kate passer l'exigence te c'est ça les hommes troisième fois na mona ye mokolo ya wana alongosu musala o papa ba kolongola ngai na sambeli pe ake ba maintenir ye abu o solo ba deti kilo na mona début pour cela ye oh mwana Nzambe il te connaît et nous comme malamu qui ko bimana Nazareth oui nakata libota na yo po batanga je nakata libota na yo po mvua mazarate mais yo ko banda kombo na libota ba système ceci la ka ndeko ndika kanzambe nda bongisa ba semaine de moisson et si la kapenda mokolo Yesu abeti likofi na mesa pa makambo nyonso échanger de tintomoni papa oyo mutu minimiser oti muta minimiser oti mko musuna banda ko balé tout ça bana mike ya sito koli na kanza ba 15 ba 16 17 na moins de 20 ans
Nasibisa batu baninga kusoto zalaki wana ngane na zabwe na kuzamta mbongo mama mukasakisha mukolo azalaki wana achanga elongi moko atalangai na misu moko atalanga nebi nazala na mwana muke na kota mai mbala moko na mimoni atati na suki okozala victime biloko wana ce sont des imprécations malobo mabeka la kabato mais Jésus aza au-dessus ya ba imprécation ndeko na pe se preuve imprécation ya Goliath ekende wapi akira pe pa banza beleti amona David moindre moi petit moko lokola moi yo omoninga mboa oui azaki mboa ko ba betaki pa David na libanga donc azaki chef omoni abi yo fi mo no ya ko bino bobeli maladité bomoni mtu ko misala tena mwana oyo mwana nani akobeta ye mwana ana mutata ko bete pourquoi oya zakati la mwana na za munene ndiko situation actuelle na yo ndezo ko biso muke mais avenir on les agra pourquoi osa conduit par les bons bergers. Psaume 23, il nous conduit vers les verts pâtirages. Il dresse une table en face de nos adversaires. Batalote au pop na mesa, au fan na mesa d'honneur. Au lia pomela, aza droit oya aussi moti. Neko je t'encourage. Fortifie-toi. Nzamba ebio. Ahibi ba projet, ahibi makamba malamu. Avancez dans Nzambe wana. Bima na fausseté. Bima na vie du péché. Pourquoi ayeba kabato baya ko se réfugier pa inayi. Ozoya ko se réfugier pa Nzambe wana etanini. Landa bicoulage ayeba ka. To biboye pendant le verset 27. Tout ça toujours dans Jean chapitre 1. Jésus voyant venir à lui Nathanaël, il lui dit, voici vraiment un Israélite dans lequel il n'y a point de fraude. Aïe aïe aïe. Au moins, afin d'arrêter dans ma belle, nous sommes tata moko lisune sana likole mona mokeli mobimba. Donc l'era moni ekaka. Omniscient. Omniscient. Donc ayebi na ke moto asali la fraude ti. Abi pa mi batu yo mona kana Israël batu basaki bata masumu bayebaki na Nzambe te ndenge sana bongo te omoni Nathanaël te ayebaki déjà ko vivre malade yo olia fraude ok de boy fraude omela fraude vino tout autour no fraude c'est fraude non bon qui ça vraiment possible ok ne moti wapi mana na Nzambe ezana mama musalo bayekende ngai pe mobali na balaka na bala abala ngai te Nzambe pina libisa ngai na fifafinika na fraude non na bondela ki Nzambe apesa mobali no mbongo ala musema kanisi kwa bala yo ko bomali bala te nana tinde okende poso na babalo to bomali bala ufiva kana kimakamu Nzambe mtapesa mbongo le Nzambe bengi yo garder position Nzambe bengi yo les restes Nzambe bana ko dresser yo petit à petit ndenge ye moko ndenge zoyo kaliloba biloko moneko lokola faille prier Nzambe ko situer yo Nzambe ko orienter yo papa oyo Nathanaël fraude te ndeko tuki kozwa casquette te tala pe yango bongo benga ngol bakene non na def confinement yo yaka oloba katoko panzana te to panzana na cheno pe na kataba ya obuka moko abuka moko ebuka Nzambe azala mosungi na biso Nzambe azala mobateli na biso bana na Nzambe tosala la différence tozana lola te mais toki ko vivre lokola na lola et qui peut vous aller aux oloba ameno ya malamu landa malamu alobi na yeboye il n'y a point de fraude. D'où me connais-tu? Lui dit Nathanaël. Jésus lui répondit, avant que Philippe t'appelle, quand tu étais sous le figuier, je t'ai vu. Ah! Il te connaît. Aïe, bateau va se réfugier pas inaïe. Donc, va et viens à Bissot. Nous sommes surveillés par la Nzambe. Tu es bien connu tous au sale. Dans quatre églises, nous sommes des vases.
Mouta minimiser ôté. Mouta minimiser ôté. Comme si on a banako le balai tout ça bana mike ya sito koli na kansa ba 15 ba 16 17 ans moins de 20 ans. Na so ibisa batu baninga mso tuzalaki wana ngane na zabwe na kuzala mutambongo. Mama moko asakisha mukolo azalaki wana. Achanga elungi moko atalangai na misu moko atalanga. Nebi nazala na mwana moke na kota mai mbala moko na mimoni atati na sulte. Au cause de la victime à biloko wana, ce sont des imprécations. Malobo a mabekanga kabato. Mais Jésus aza au-dessus ya ba imprécation. Ndeko on a fait ce preuve. Imprécation à Goliath kende wapi. Ah, je ne peux pas banzambe neti. Amuna David moindre. Moi petit moko lokola moi yo. Omoni ngamboa. Oui, azaki mboa po ba beta ke pa David na libanga. Donc azaki che. Omoni arbi yo fi mwana amoki. Yango bino bobeni maladi te. Bomoni mutu moko munisanga tena mwana oyo. Mwana nani akobeta ye. Mwana wana mukimta kobete pourquoi? Oya zakati la mwana na za munene. Ndiko situation actuelle na yo ndezo komiso moke. Mais avenir n'est pas grand pourquoi? Osa conduit par les bons bergers. Puis Psaume 23, il nous conduit vers les verts pâtirages. Il dresse une table en face de nos adversaires. Bata l'autre, au potana na mesa. Ou fanda na mesa d'honneur au lia po mela aza a droit roya au simboté ndeko je t'encourage fortifie-toi nzamba ebiyo ayibi ba projet ayibi makamba malamu avance na nzambe wana bima na fausseté bima na vie du péché. Pourquoi? Aïe bakabato baya ko se réfugier pa inaï. Ozoya ko se réfugier pa nzamba en état nini. Landa bicoulage aïe baka. Tout le biboye dans le verset 27. Tout ça toujours dans Jean chapitre 1. Jésus voyant venir à lui Nathanaël, il lui dit, voici vraiment un Israélite dans lequel il n'y a point de fraude. Aïe aïe aïe. Omoni afanda rane na mabele nsoka tata moko lisu neza na likole mona mokeli mobimba donc lera moni ekaka omniscient donc ayibi pina ke moto asali la ka fraude te alibi parmi batu omoni yo mona kana Israël batu basaki batu masumu batu bayibaki na nzambe te ndenge sana ba obete omoni Nathanaël te ayibaki déjà ko vivre malamu iyo olia fraude. Ok, ne boye, fraude. Omela, fraude. Vino tout autour, no fraude, c'est fraude. Non. Impossible. Vraiment impossible. Ok, ne nango wapi. Mwana na nzambe. Ezana mama musalo ba kende ngai pe mobali na balaka na bala abala ngai te nzambe pina limbisa ngai na fifakanika na fraude. Non. Na bondela ki nzambe apesa mobali no mbongo ala mosema kanisi po abala yo. Ko bomba libala te nana tinde okende poso na babala to bomba libala ofivaka na kimakango nzambe mutapesa ka mbongo le nzamba bengi yo garder position nzamba bengeli yo le reste nzamba mutabana ko dresser yo petit à petit ndengi ye moko ndengo zoyo kaliloba biloko monyango lokola faille prier nzamba ko situer yo nzamba ko orienter yo papa oyo Nathanaël fraude te ndeko tuki kozwa casquette te tala peyango bobo benga ngolo bakende no na def confinement oyo yaka oloba katoko panzana te to panzana na cheno opena katsaba ya obuka ngoko obuki ngoko ebukani nzamba zala mosungi na biso nzamba zala mobateli na biso bana na nzambe to sala la différence. Tous en a lola te, mais tu qui vivre le cola na lola. La qui peut vous aller aux oloba, ameno à malam. Landa malam, alors bien boye. Il n'y a point de fraude. D'où me connais-tu? Lui dit Nathanaël. Jésus lui répondit, avant que Philippe t'appelle, quand tu étais sous le figuier, je t'ai vu. Il te connaît. Aïebi bato ba se réfugie ke pa inaïe. Donc va et vient à biso.
nous sommes surveillés bara na nzambe très bien loko ni tozo sala na kati l'église nous sommes des vases akansa to sugi sawana 2 Timothée chapitre 24 verset 26 2 Timothée chapitre 2 verset 24 à 26 2 Timothée chapitre 2 verset 24 à 26 alors biboye oh il s'est or il faut pas qu'un serviteur du Seigneur ait des querelles. Il doit, contraire, être... Or, il ne faut pas qu'un serviteur du Seigneur ait des querelles. Il doit, au contraire, être affable pour tous, propre à enseigner, doué de patience. Il doit redresser avec douceur les adversaires dans l'espérance que Dieu leur donnera la repentance pour arriver à la connaissance de la vérité. Amen. Amen. Zamba pambola biso. On est à qui 2 Timothée combien, papa? 2 Timothée 24. Ok. Alors, les tomates plus loin à 20. Les tomates plus loin à 20. Tomates à 20. Tozoa bandana à 20. Si na 21. Après, balabi biso boye. 2 Timothée. Balabi. Dans une grande maison, il y a seulement des vases d'or et d'argent. Dans une grande maison, il n'y a pas seulement des vases d'or et d'argent, mais il y en a aussi des bois et des terres. Les uns sont des vases d'honneur et les autres sont d'usage vil. Si donc quelqu'un se conserve pur et s'abstenant de ces choses, il sera un vase d'honneur, sanctifié, utile à son maître, propre à toute bonne œuvre. Oh, tala biloko tolobi. Et nous connaît na katandako, na kat ecclesia. Maison c'est le monde. Nous sommes des vases d'honneur et vil. Vase d'honneur ya ngani basali la kaba, servir kaba paya. Ba utiliser que pas maître, pour ça la qualité kitoko. Vase vil wana de bois. Yango ezali ba usage moko vraiment négatif. C'est comme biso balabi ni tous à la pire. Pour tout ça la ba vase wana d'honneur. Kati na ba Kristo tellement nzamba yebi biso ndeko toza na kati ya Bible. Toza libanda mateya te. Tozongi na nayum pour comprendre malamu. Refuge au jour, l'Éternel est bon, il est refuge au jour de la détresse. Il connaît ceux qui se confient en lui. Les jours de la détresse, les gens se confient à lui. Dans nos vies, nous, Tomi pesa kaka kepa nzam siko ayebi. Tomoni nengi abikuli Nathanaël. Alabi na mona ki siko lera zaki na sansete wana. Soki Nathanaël abandai ko yiba. Soki Nathanaël na ya saki na moi chéri moko boy. Soki Nathanaël abandaki ko sala eloko moko nzamba sepelaka nango te. Est-ce que lera ya ki nzamba ngalo bakende tala moto azange frotter ngabe kende yo na sansete po ayebi. Nathanaël ayete alobi bato nyuso bayake pai na ye ayebi bango. Ayebi ba pasi na bango. Ayebi ba comportement na biso. Même to ça na sadra, même to ça en cachette. Les gens sont des hypocrites. Bima na hypocrisie mwana na nzambe. L'era sonné pour ta vie. Et comme un moment où la véritable vase d'honneur, oza ko se réfugier pai na ye. Sengeli nzamba zoya peso qualité à mobala malam, qualité à moi c'est malam, qualité à musala malam, mais osali vase vil, à quoi il faut utiliser yote. On n'est pas un problème ça qu'on s'opposer, tantôt souvent le cours nzamba et bioté change
tes caractères, ta position. Linga nzambe wana. Amen. Sans hypocrisie, sans mélange. Ndenge Zaï chapitre 1 napesa ki bino yango. Alabi boza ba hypocrite. Lavez-vous et purifiez-vous. Nzambe aza na bolingo, aza ekimelo. Tozana posa basinga banganga te. Le na bomba mina seya e bomba melo wana. Je suis sûr les mal moko ko atteindre ngai te. David a ebisi biso yango na 2 Samuel totangi 2 Samuel 22 verset 1 à 3. Nzamba pambolo mwana na nzambe. Nalingi mikolo tambola na message à vase d'honneur. Mwen totangi pe kuna te kaka bakerel na bakerel. Ba dissection na ba dissection ezangatina. Ah ndeko. Makamba nzamba ngonde boye. Moma nini pinzo koya na Yesu ango. Les réseaux disque politique. Da ingina cha moi parenthèse. E keba pe na ker na yo po bana na nzambe bazaka na NT. Disque politique wa ba Néhémie. Disque politique wa ba David. Nzamba sa elondenga sa ilaki Daniel. Omoni de père que kozala na ngamba ba kan. De père que kozoma problème na nzambe. Keba. Kolanda n'importe quelle prophétie. Na lingina balula yo. Alors zonga na ba prophétie nyoso yoka na mboka. Zoango chango na mesa. Eko éclairer yo. O comprendre que ne misusu bazolo bana komba nzambe mais sana ngo makambo wana te. Osoli que ça tango no pona ko tanga biloko moko, o lo tanga no Bible. On se confie pas à nzambe. À partir de ndako no soko sambeli makasi. Nzambe akolo bano pona mboka. Biloko nzamba zola tsanga pona mboka na biso bana na nzambe to soutenir mboka ko to soutenir mboka na biso to soutenir ba konti na biso vi na biso so dépendre na wana bango bazana pona ko diriger monde charnel omoni biso to zana pona ko diriger monde spirituel ce que le samba na biso eza makasi nzamba ko guider bango pe nzamba mona souci na biso vraiment na ebité ceux qui osent comprendre ngai comment nga mabete les faux et les vrais bimi comment nzamba ke comme fond de commerce tout monde l'église mususu de noir ba bandela na kombo ya Yesu ba tiana ba photo ya Yesu bena mundele mais to comme na bileko ko finga Yesu 24/24 Yesu asayebisa kinga bazana malédiction bango pe ba descendance na bango liloba na nzambe bakakola kango ti nzamba pambola yo nzamba batela yo nzamba sunga yo nzamba batela libota na yo nzamba batela libota na yo na bondeli pona bombo ina biso nyonso mokonzi tala bile kwa pasi to komi nzambe yokela mokili na biso mawa yokela ba Kristo mawa nzambe yondo salaka bato bazala juste o interceda kana ba soupir inexprimable na faveur à libota na yo kolo mokili mobimba mindele pe batu mwindu na bondeli au Seigneur lobela biso intensifier présence na molimo fortifier ba Kristo bato baso sali lokolo ba Nathanaël tala baza inaperçu pas ina bato sala de façon que bato ba yoka bango esunga ba faible o bazalaki na kati ya bwato batu pamba kolo ba pesha kutukozanga bilamba obendaki bango obondelaki pona bango pe Satana sengi bango boyaki na telemeli obstacle nyonso ya molili occupation na ecclesia na yo na mboka na biso au nom de Jésus-Christ kolo pesa vie na les bons bergers pambola HP Media pambola les bons bergers TV pambola pape équipe pambola ba technicien nyonso yaka régner Seigneur osali la biso so de là ya oyo salaki na Nazareth wana bato bamonaki bango ba muke bazanga tina ba yebe loko te nzoke loko yo mto yeba kango pi popesa kango pa ba oyo lingi mokonzi na pamboli mokili mobimba pa ina ba Kristo nyonso bazana pasi bazo senga biloko bazo zwa te yokela bango mawa soki lolo disposango pona bato nyonso
À combien plus fort raison, Seigneur, biloko mokili. Pesa mabala, misala, kimia, ba santé, na bomo ina bato. Pesa misoli pende bowi bazana ngo posa. La kise tuzali nzambe. Oyiba kabawe ba yaka ko se réfugier pa inayo. Na kombone sumasia. Ndetolobi. Amen. Nzamba zalokumu, nzamba pambola biso. Tokende liboso na Yesu wana. Toza dévoué. Ya kotambola na bino nyusu bato boza abonné. Bato bozolanda biso. Na ba moma nyonso. Soko zubiso te. Tika video. Ndeko koyoka ngo pasi te. De deux. Kozala yaya nzambe te. Mosali batungisaka ye. Na bengi yo te. Benga. Na répondre te. Koma. Na sali bote. Soko lebo fandi na yo. Tala bato. Ba ozwa place na yo. Kofanda te. Benga tungisa. Koma même ata 10 messages na ko répondre ngo kaka. Ali mokoli ko za possibilité tanto sololi na sambeli pepo na yo. Pona tosaka atala mutu moko. Dès que tozapo tozana babongisa ko matangomba. Pona ko sambela pona bino. À l'entretemps fona préparer. À l'entretemps fona tanga Bible. À l'entretemps fona meka ko zo moi repos. À l'entretemps tanto na liaka. Tanto na zo sokola pe. Zo comprendre te mo ba vie des années. Na ko bima pe libanda ndako. Mutu moko kaka. Te to s'enflammer te. To za la penza na kimia. To boya ka mutu te. Nzamba pambola biso. Mokolo malamu. Voilà, merci beaucoup Nzambe ya pambola biso mokolo malamu na bino nyonso tu bozolanda biso. Merci na équipe technique na biso e kambaki biso tout au long ya émission oyo message kitoko ko uta na papa na biso Sami Luka ou le prophète oyo azokamba etonga na Nzambe na kombo ya les bons bergers wana peto moni sous les bons bergers TV. Merci beaucoup papa na message oyo message kitoko vraiment moi des questions ko ikozala poto Luka koyeba ko kota na rubrique na biso ya koyamba Yesu ndenge to mesani déjà bande ko pe misusu bazo bénéficier nango en tout cas Nzambe apambola bino yo pe muto nano yamba Yesu te awa ko suka awa te po ekozala na suka ya émission papa sikoyo motuna moko ezali kotuna ma pe tosalaki yango na ndeko mosusu tosolaki kasi tomoni ete eza motuna moko tokoki kotuna yango mingi na basali ya Nzambe surtout ba prophète po Nzambe pe atalisa bino makambo na mboka na biso Congo to soki tozongi na tango ya Zaire tozalaki na Zaire tozalaki na Ozaire tozalaki na Bazaire ezali ba province na kati ya Zaire bongo mboka na biso lelo kombo Congo na lettre C ndenge nini ba Congo to Congo central eza Congo central na lettre K différence wana ezokuta wapi Congo central wana ça vient d'où Congo oyo biso wana ya mboka ezokuta wapi soki moi koyebe koyikozala to bososoli na likambo yango ekoyikozala c'est ça. Congo à Mboka. Congo ya Mboka français. C'est français. Pour isa mabongisi ya batu nyonso. Mais Congo wana ya ka isa penda Congo d'origine te. D'origine de ya kawana, ya wana Congo d'origine. Afrique centrale. Okay. C'est ça Congo central. Normalement pas na biso faut ba tshana banka kawana. Na yeba se wana pa ni yebutade. Si on est à donc kawana nde ya wana Congo d'origine Congo dia totila bakoma on a c'était na ka moni Angola Brazzaville Centrafrique moni ba pipi wana nyonso ezaki nango ini Congo Congo alors siko biso Congo siko ya sewana eza Congo to katite ya biso siko awawa ya bangola te ya banani te ya biso awa ya Congo kaka biso moko wana tokota ili kambo etali Congo kasi bino ba politique bozwa pe maele boluka koyeba ko sosola ndenge ni tokoza na différence wana biso tosala kaka o tango mususu e bombani na se totalisi yango e pa ina bato bino bino nde ba intellectuel te bozwa nanu bomeka na kokota ba recherche wana so pe na parlement boluka pe yango na place ya koluka kaka ba biloko mususu wana boluka pe na yango ekosunga biso po tozonga na kombo na biso ya Congo sunga papa wana tozongi na biso na masolo na biso ya liloba tongeto tuna kasi po place moko lobaki makambo ya
ya église ya ofele pasi nango makambo ndenge zalaka sikoyo soki moto azo sambele sika moko fandi pesa marate amesani déjà ndenge wana est-ce que eza mabe qu'il te fait la cas complet bayaka na maboko pamba na pa ya nzambe et puis le yoso sambela bongo pa yimoko bapesa ko fani na rapport ni nga biso banda osala ngo po ebandaki donc pa na ngana bana mona ngo jeune normal na sambeli yo opisenga mbongo ebanda oleka te mais ce que l'air tozo pusana baninga musupi bazomona tipi nzambe pesa kali kambata nzaka likambata po mingi basali siko be église ngo kaka ndengo na pali ya bambongo bato mais siko likambata na sivyo kani fandi bomoni ampule ezopela soko tali na kati nango eza na pile moteur na sezo sala po kuriza la nango te yo mona kasi zomona ndenge bandi bona na tongwa wa tipokwa bano il faut balia attention toujours ça la propagande au senga mbongo te donc to libika kende église ofeli wana eza na mitwa batu eza pina malamu te fo mondimi aye ba droit ya nzambe wana pina photo ça longue mission mobimba ngana saka ne so ikara to bito fungola mo muke est-ce que ezalaka eza important il faut mosali to mokambi abetaka sete nango mikonyo soto il faut etika la bato na te ba il faut etika la bato puis faut bater la kango faut bater ya kango isa mabeti pour na côté mais ezala lokola message principal de l'église était donc kuma kamba biso message ya pesa toko sala na mbula peut-être te dire ngo 4 fois b 5 fois b 6 fois ngali ngami ko démontrer nzambe to libilaka lola sans démonstration ezate lola sans démonstration ezate pour lola to komatana na to komatate to ko neto mabele ko message ya miracle bongo le tozoko kata ko zwa lipango nano te nzamba zoko kopesa biso lipate aroboto na biso maboko satana ndenge nini donc lola eza kokuyamba christianisme eza religion moko puissant. Donc les royaumes ka Yesu Masia lokola mokonzi pe mobikisi oui au côté na tribulation mais au côté na zone à miracle il y a impossible il y a ko faire étonner bateau donc to lobika kende il connaît ce qui se réfugie auprès de lui ayebi biso photo longola kasi ko hypocrisie les tout ça ko se réfugier pa nzambo to ko lukanzamba ngo na mwasinga moni na moi eloko moso eza onzamba zo sepelani na ngote na moi ba comportement moko négatif ndito moni ke makamusu pe ezotambola ta par résistance à vikaka voilà merci beaucoup papa na mituna wana merci na bino pe oyo bosa ndeko moko tuna kinga bi papa ngana lala kina loti mokambi na biso tozo swana na ye makasi soki ko la kisani ngabi bongai pe na koki koloba na ndenge na ngai ndenge nzambe pe asunga nga na ko detail mais na ko luka pe ko komisa epa ya basakoli ba o baza penza na likabo wana soki neti amoni eza lié ka désaccord eza lié na désaccord monsieur ko la spirituellement mais comme conseil Saül roi comme pasteur David comme ondimi attitude de David azalaki nango yango fo bana bazana nango liboso ba papa na bango ko titoyer papa no molimo te même omoni une erreur omoni Uza alinga corriger nzamba yamba coffre d'alliance pas est-ce que ça là qui m'a bêté eza qualité nete omoni Miriam Mosa sali ne pena mabe a seka to lèpre punza ma encourager Moïse te omoni kutu te à kota kanate ça qui na punition mais il faut faire attention na bomo ya ba serviteur olanda bato baso ba bilobela te na ba presse na makambebele lokola basai na nzambe keba mwana na nzambe satana pa bomba mi na sima pona ko pengwisa biso bible était za lumière na biso est-ce que bible etindi biso bongo te soko moni pinda clarté benda na nona malembe tikaye na ndinga bien papa ngadi na zaboye na bano sambela na quelque part bimano na malembe kulungado kuluka ba incendie surtout pas bateau nzamba pakola mafuta faut faire attention ko fingete ko swana pe na été ko disikite pe mbongo na été nebi ke ba papa muso bakabaka na bango te bo ngana yaka na piano na nga ngape na sabela makasi ngape mna prophétisaki ezala ka ndengwana bana nzambe tozana na bolingo na biso pe ba passer pa tozofanda tozana na reconnaissance azaka ba période mususu tozana po muso alibike ndio pasteur olingi nga mingi na biso bino ngana otika ngote
po biso tozala makasi fongana na zala bien l'air ngaza ya malade donc biso akwazalaka kitoko te donc likopo ngam na décidaka te ngam na baka mutate ya mutate ya te na kosala toza na 40 jours na sali 25 jours na te ya te na chango bana bateya na longo pina na cher nanga to travail pina bango moni donc toza na ba cellule ba paroisse na biso totinda ka bana to utiliser ka bana na biso papa koza la jaloux na bana te papa fazala na firité bana na yesengolera moni bana bazo mata moni na bwaka bana nanga chaque fois na moni d'une manière tantôt donc c'est ça mais yo mwana pe keba na papa ba finga papa te papa finga kete. Voilà, merci beaucoup. Tokomi na rubrique na biso ya yamba yesu lokola mokonzi pe mobiki sinayo tango mosusu nanu ozwaki occasion wana te c'est le moment toyebi te totala ba émission tokuta na nango peut-être kokuta nango par hasard et bimelio et notifié na téléphone na yo kasi tozo yango opportunité ya ko yamba yesu déjà yo moko banaye ko pressentir yango ozomona makambo ozosala ozomona ngo bien te ane na ko sala ndenge nini c'est le moment toko pesa malobe pa ya prophète Sami Lukau ako sala service wana ya yo mutunano yambi yesu te au profiter de l'occasion. Merci beaucoup papa Sami. Vraiment donc dès que to lebi wana ko s'agiter te pour David azaki na occasion minga ko boma Saul marabaki mutu achaki a sa charge na engate basila na bango mibale kofinga papa na molimo te kofinga ba pasteur te vraiment mwana na nzambe c'est satanique to kangi biso na biso nazobondela pona batu mibale nazobondela pona yo olandanga na libondeli pe nazobondela pona yo faible osoya na Kristo osozala makasi te to bondeli na kombo na Yesu mokonzi Yesu na pamboli kombo na yo pona ko tuta motema na ngai na yo ki mungongo na yo nandimi maloba na yo kolo na regretter pona tambosaki bomo ina ngai mabe kasi ko banda tango yo na yambi lokola mokonzi pe mobikisi na tiki mabe nyonso na makasi nanga moko na kokoka te zoa contrôle la bomo inanga pe tambosa ngai mokonzi pesanga makasi ya koboya mabe pesanga makasi ya kodemere na sema kolona yo fanda kimia nzambe batela mutu nyonso yo ayepa ina yo tala mo ina ko sipila te affermir kondima na muke wazo yoka alisungia molimo no mo santo cha barrière entre bango na ba faiblesse na bango akala kolo na bondeli pe pona ba faible bato ba yipa ina yo bazoko kate na makambe belé ede bango ba capacité na biso teke pa ina yo yendo salaki baye ko libazala oyo bazali yendo salaki polo azala oyo azali na makasi na mutu te pour baki sans toi nous ne pouvons rien faire lendi saba Kristo nyonso pesa bango makasi ya ko avancer longo na yo pona lokumu nkembo ezonge pa ina yo na kombo na Yesu ndetolobi amen. Amen. Voilà, merci beaucoup Nayo Ndeko, merci beaucoup Nabino Nyo Soto Tikaki vraiment misala Nabino makambo Nabino pona kolanda biso et tokutani très prochainement. Merci na DT Shekina, merci na Beni, merci na Nata Mwamba, Bino Batubo Simbaki équipe technique et topesi merci aussi na équipe Mobimba ESP Media et bon continuer ko soutenir biso na ko s'abonner et puis moi bah j'aime ça la bien et toujours to partager pe ba vidéo to lukato s'abonner na tous les chaînes nabiso les Bons Bergers TV ainsi que ESP Media et ko sala malamu mingi. Voilà to kutani très prochainement na ba numéro mususu nzambe abomba biso po ete to kutana na mikolo ezali ko ya pe na ba enseignement mususu oyo pe azana besoin ya contact ya papa to
prophète Sami Luka ou Tokotina les bons bergers au moment un numéro Ezaliwana c'est plus facile hein au lieu étant Msusu ya Luka de gauche à droite et ko sunga penza ceux qui osana motuna atapa na biso ko ipe ko tuna tokozanga te ko passer au numéro tokutani na mikolo ezali ko ya tolobi ensemble na bino ndenge toloba na suka émission na biso lokumu ezonge pa ya yawo bye s'abonner ça la pena makasi vérifier abonnement na yo pour tout na ba contact tous na nombre batu belé tous na ba on a ba contact mais tous la nombre d'abonnés batu belé bazo ye ba pena ndenga ko s'abonner te s'abonner et ko sala pena malamu mingi bana les bons bato tous ali banda soko bengi biso zubiso te poster message na yo tika kaka audio et ko sala pena malamu mingi de deux bato bazo ya kilti photo benga yo to benga yo pour moni dimanche bon nakati bomona ki bato bazaki mingi pesa ki na ba improvisation mingi ou bien soit to singi nzela to ko permettre tout à la peut-être tous les cas 10 de